Likambu ya somo papa Fisto toyebi ke mwasi nde abimaka makila tanga asala ma menstruation na ye kasi ngai epai na ngai mobali na ngai chaque mois olienga na bimaka makila ye mutu abimaka makila na peni na ye mpo na nini ndenge wana famille na ngai esacrifiaki ngai na bala te na bota te mpo na sunga kaka bango nazalaki mayele mingi na klasi epesi pasi na babundisa nga ndenge wana ya na ngai isolo oyo ekopesa o pasi bino bozalaka na mosusu na famille omona mutu na famille ye abala te kasi ya na mbongo ebele nyonso wana mpo asungaka famille ezalaka lia ya famille to ndenge nini ekompa ya mobala koma stérile ndenge nini mobala balosala baregle lokola mwasi ndenge nini yango lisolo tokobetela o lelo ekopesa o pasi lisolo ya lelo bandeko population eleli na national numéro 1 na côté ya Mongata batie péage moko brisque sans pour autant bas d'aller ba chauffeur population a beaucoup futa mbongo wana epesi désordre ya kosakana te na national numéro 1 na Mongata ba autorité boyebi makambo wana. Oui monsieur le fourneur là, est-ce que vous avez étudié la solution? Vous avez fait des réunions avec vos gars, avec les automobilistes pour les informer de ce qui va changer ou vous lancez le péage comme ça à Mongata sans avoir informé les gens? Tala mama onenga mati likolo ya saki likolo ya moto en plein ville ya Kinshasa oyo atakutu bakangi epa ba roulage te yo moko mama kota vino ya risque boye pona likamunini bandeko tokozongela yango na émission ya lelo bandeko kindoki ekomi visa tala dans le rue de Kinshasa na rikute dans les toits de Kinshasa botala bato wana ba ekosala makembese likolo ya batol en plein moi ba yeba kiteke bato bakomona bango wale ba ile kosala nini tokobenga yango nini sodomi to nini pasi ya kosakana te likolo ya batol bato baolekana se bino likolo bosala makambo wana ya salite pasi na le rue de Kinshasa nalandi audio oyo mundele oyo asala epesi ngai pasi likambo ya suki ba jeune fille africaine na ba jeune femme africaine bino kaka kolataka suki ya mindele tala sika bali kodeklare eske suki ya biso moko naturel ekokaka bino te ebongisaka bino te kaka suki ya mindele o nga mesh nga kabelo yoka makamundelo ya lobi. Ne pleure plus ma fille, si je te coupe les cheveux, c'est pour les vendre à l'autre bout du monde. Tu sais, là-bas en Afrique, les femmes qui y vivent détestent leurs cheveux. C'est la raison pour laquelle je te coupe les cheveux pour les leur vendre. Tu sais, si je ne le fais pas, comment allons-nous faire pour vivre? Les pauvres, il faut voir comment elles se battent pour ça. Or, elles sont même ridicules. Elles ne savent pas que les cheveux créent une certaine connexion entre elles et le cosmos. Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Mobali mbinga na mwinangolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, la bière officielle de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon monake ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas bapaya. Acheli biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Momoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans tiko mata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo Afrika la sabana oyine to mutaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete bato ba komobanga soko lingo somba biloko omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46
366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotikobila batine na ndako. Little People Shop toza na bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osomba partout na Afrique to délivrer bino na ba courrier na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bande ko balandi ya Radio Lokole esika nyonso bozwami. Merci na confiance pe fidélité bopesaka na programme oyo Radio Lokole masolo epai rapito kutalaka mpona kobeta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso batu ya Mangala. Kombo na ngai Fiston Pelende Tata ya Sedek. Merci na ba oba ebingai te kombo na ngai yango wana. Nazosenga chaque fois ndeko soki okoti eloko ya liboso tiara no j'aime. To tiaka ba j'aime, to like vidéo et puis to partage à chaque fois. Masolo otobetaka awa soki esungi yo te omoni yango inutile pona yo peut-être ko sunga ndeko moko songolo esika moko pakala. Alors to partage à chaque fois. Masolo otobetaka awa to inventaka yango te ezalaka masolo oyo bino mo bopesaka biso kobeta pona ko penye ko lamusa communauté na biso africaine en général mingi ya batu ya Mangala. Ozali na Paris, ozali na Bruxelles, ozali na Luxembourg, ozali na Suède, na Zaventem, ozali na Mexique, ozali partout ici ozali bon na biso. Merci na confiance. Voilà, ici c'est à Mongata. Le désordre est là. C'est comme ça qu'on commence le service sans avoir préparé les gens, ni faire des réunions avec des automobilistes pour que tout le monde se mette d'accord. Hein? On commence un péage, tout le monde est surpris. Et on bloque la route nationale 1. Regardez vous-même les bouchons à Mongata. Est-ce que c'est normal ça? Nous avons tous des programmes à faire et nous sommes là bloqués à cause de cette histoire. Oui, monsieur le Foner, là, est-ce que vous avez étudié la solution? Vous avez fait des réunions avec vos gars, avec les automobilistes, pour les informer de ce qui va changer, ou vous lancez le péage comme ça à Mongata sans avoir informé les gens? Regardez les automobilistes comment ils sont pas contents du tout et ils veulent pas payer. Pour arriver, ils sont à Kinshasa, ils doivent payer la route de Kinshasa. Est-ce que ça c'est normal? Hein? Nous sommes à Kinshasa, nous allons Vas-y, tu peux parler parce qu'on va l'envoyer au chef. Hein? Ils sont à Kinshasa et ils payent la route de Kinshasa. Voilà. Voilà, c'est un okota noir. Voilà comment les gens souffrent. Lui, il est là, il doit partir travailler. Et le péage de Mongata, qui a été ouvert comme ça, sans concertation, sans programmation, sans signaler les gens, et nous sommes coincés. Tout le monde se plaint. C'est le temps vrai.
Yaya, tozo komona yango plus de 95% ya bafricain noir bango suki na bango naturel balingi yango lisusu te. Soki ba refuse yango de ko ya mindele te bakolata bongo ba mesh yango za ba différentes catégories. Eza na bakabelo soki ba mbongo ebele oya moins cher nyonso tu wana mwasi ekomi difficile pona alata suki na yemoko. Ils sont allés encore plus loin sika bozo mona ekomi difficile. Kutu na bato basala kamsala ya salon bakanga suki. Bakomi ka kufundika na ba chapeau ba perruque ba o bakanga suki ba mesh single nyonso tu ezali nyonso ozo utapi suki ya mindele. Totalisa kibino awa liboso comment est-ce que batu na ba pays songolo bazo kenaka ko kata ba suki na kaza ya sacrifice. Bazo ko pesa ka yango na ba église azo yebisa bango te ba osala yango nini. Mais njoko ngeze ko azo ko teka yango na ba entreprise o basala ka ba mesh bakabelo e consort pour na ba kotekela batu. Est-ce que boye ba esprit oyo za kala kate basuki wana to la kisabino awa bande comme sto beta basolo kala awa ndeko mwasi atoko ata perruque aota na miroir na salle de bain na kati ya suki na ye amoni mwasi msusi ya munde na kati ya suki na ye na miroir ata la boye sali bongo te e benda makambu ye bele basuki oyo. Est-ce que ba africain biso moko toye kotika la suki na biso te lokola ba mama ya kala o bande ko benda ngo bele telemi à l'africaine il faut ka tuna ka suki ya mindele pona nini bandeko ezali ko pesa pasi mundele oyo asali audio o aleli azoko yebisa mwana na ye ezali lokola scénario mais il faut te ya bino mwana tika na kata suki na yo na kende koteka po ba kotinda ngo na dépotoir na Afrique baza pauvre ba ne loko moko te mais bazoko linga kosomba suki ya cher. Poba chaka na mitu, là je comprends pe singa pasi na yebite soki zali poème to zali ni de histoire solo oyo mundele o azoko yebisa mwana na ye pe singa pasi yaya boyeba à l'époque na côté na audio ano yoka tant on avait ba la miket on avait écouté un film à XOR. Je me rappelle encore XOR le shérif de l'espace voilà au komona ba extrait ba banaye ko sala ba parfum ba rouge à lèvres ba mèche consort XO azo kene ko bigisa ngo to yeba kiteke biloko wana ezalaki démoniaque baba na ko préparer yaya ba rouge à lèvres o to tiaka ba kabelo biloko ya basi ba maquillage est-ce que ezali ya nzambe oui moi si po akoma kitoko okokina po ko tiaka kabelo pete obongika naturellement te est-ce que vous imaginez ka to silo ko ba poudre msu ya mai ba benga ngoni ba poudre ya mai bo pokola ko wana o mona moi si pena sa kitoko te azala ba ruvambando ba ganglion soki atie poudre ya mai wana azongi pena mo pia moi si pena fresh et le berbe no ko te na mona te moi si atie poudre ya mai wana tazaki mabe atikala mabe ata kutu koko poudre ya mai wana et ko rajeunir mutu na e ba nza phénomène est ça normal et ça ka naturel bon to lobi kaka sans l'expérience joie ta ko na bino pena moi ça ba 70 ans ça y poudre ya mai wana maki akozonga pena bio kitoko yaya landa audio oyo to beta ka be mission to sala ka be mission masolo opona ko interpeller kaka to obligaka mutu alanda biso te to senga te osala otolobi mais to talisa yo kaka yo moko tali bien zali wapi mabe zali wapi na kopona oyo wapi landa audio oyo ekulelisa yo ndeko tala. Ne pleure plus, ma fille. Si je te coupe les cheveux, c'est pour les vendre à l'autre bout du monde. Tu sais, là-bas en Afrique, les femmes qui y vivent détestent leurs cheveux. C'est la raison pour laquelle je te coupe les cheveux pour les leur vendre. Tu sais, si je ne le fais pas, comment allons-nous faire pour vivre? Les pauvres, il faut voir comment elles se battent pour ça. Or, elles sont même ridicules. Elles ne savent pas que les cheveux créent une certaine connexion entre elles et le cosmos. Je me demande bien comment un peuple peut être aussi malade. Le comble, ma fille, c'est que quand tu iras là-bas, tu verras des hommes se battre pour acheter ça à leurs femmes. J'ai tout vu sur cette terre, j'ai fait le tour du monde, mais je n'ai jamais vu un peuple qui se renie jusqu'à renier ses propres cheveux. Je n'ai jamais vu ça. Les cheveux sont d'une particularité là-bas, tu sais. Même les premières dames de ce pays-là se disputent pour avoir tes cheveux. Ils ont renié leur culture, ils ont renié leur tradition. Ils refusent de parler leur propre langue. Ils refusent d'accepter la couleur de leur peau. Ils refusent de chercher à comprendre leur spiritualité. Ils sont là, tranquillement assis, ils attendent tout. Ils attendent qu'un messie vienne les sauver. Ils attendent qu'on leur envoie du riz alors que le blé est cultivable chez eux. Ils attendent qu'on leur envoie des vêtements alors que le coton pousse sur leur terre. Ils se servent du droit des autres peuples pour gérer leurs litiges.
alors qu'ils ont leur propre théorie du droit. Ils véhiculent la pensée des autres peuples dans leur système éducatif, alors que chaque peuple a sa propre pensée. Ils ont un système d'écriture qui n'a rien à voir avec ce que leurs ancêtres ont développé, alors qu'une bonne partie de leur savoir y est codifiée. Même la monnaie qu'ils utilisent n'est pas émise chez eux. N'en parlons même pas des sous-vêtements. Ils utilisent ce que les gens ont déjà porté, et ils se battent même pour les avoir. Penses-tu que quelqu'un peut respecter des personnes pareilles? C'est-à-dire que j'utilise mon caleçon jusqu'à ce qu'il soit déjà bien abîmé, et toi tu te bats pour le récupérer, et après tu veux que je te respecte? Quand je vais là-bas pour leur vendre tes cheveux, je n'ose pas souffler mot, car si je leur dis la vérité, nous ne mangerons plus, puisque ce sont nos meilleurs clients. En plus, ils n'ont qu'à se battre par eux-mêmes pour s'en sortir. Ils n'ont pas encore compris que la vie est une jungle dans laquelle les plus forts et les plus rusés vivent aux dépens des ignorants. Bref, s'ils veulent qu'on ne se moque pas d'eux et qu'on les exploite correctement, ils devront prendre conscience par eux-mêmes. Aïe, j'avais oublié, ils attendent le Messie. Bandeko, en plein ville ya Kinshasa, toyebi ke ba maman de ba koma kolesa ba papa na Congo démocratique partout pour ba papa misala mingi za raté mesika botomodi otoki lokola ba fonctionnaire a joué valeur na ye a komi sumutu. Azongi pour aller ko futu bango très bien il paraît nange toyoki, mais on va vérifier. Kasi ba maman batikale pour la commerce batikalité pour la minimiser ba dépenses na éviter ça pour la minimiser ba dépenses to pour la transport réalité mama oya mati dikolo ya saki na ye saki batie dikolo ya moto ndenge bali komona ande konanga oyo risque nini oyo. Imaginez-vous accident to déséquilibre salami soki papa oyo to mama oyo akufi bokoloba nini? Est-ce que balé na famille faute ya nani? Makambo to kusala ka famille to mitala ka biso moko boye pena conscience ya muto ko sala te. Est-ce que oyo soko kutana roulage police akangiyo okoloba nini? Tracasserie routière atabino moko boye pena pasi to bongisa sinote mawa mingi soko lingi mboka na yo makambo susu yo moko il faut zaka l'esprit éveil patriotique fezaka la kati na yo yaya tozoyaka ko pene bune émission oyo o tolobaki te tolobi bande komo na ebite mukili oyo ezali ko kende wapi to benga yango sentiment ya batu plaisir na bango to ndenge nini. En plein ville ya Kinshasa, en plein mot, il faut éviter qu'est-ce qui se passe, battre sur image oyo. Bande komi balé bazali ko sangana likolo ya batol de boali komona en plein ville ya Kinshasa na matonge balobi ko tewana. Donc plaisir na bango au lieu basa na kati ya chambre, ba sepela papa na mama, ba injene ba en anglais, bango ba préféré ba mata likolo ya batol, ba sala yango. Ba kanisa ki lokola, oui c'est vrai que na Kinshasa ba building ba immeuble zali mingi te mena sima yeko mona immeuble ne boali komona wana mena veni boyeba ke soko mutazana na veni okota na musika okomona ba bandaki yango kala ndenge zala ka ndeko oyo abwaki misu ko mais qu'est-ce qui se passe batu ba osa nini kuna a juste téléphone a zoomé amoni batu likolo ya batol en plein makembese na ebité wana mwasi ya batu mobali ya batu to mwasi tambali ya solo plaisir na bango tope est-ce que bandumba bazalaka na oshwe to ndengani on ne sait pas mais attaque ndumba yango likolo ya batolo ndengo wana est-ce que wana basoko maudire ville ya Kinshasa basoko maudire victoire to ndenge nini yango ba catastrophe mso esalama kikulune koi makasi ba image to na aya kuluna to kolaksa wote pa kati bana mutu basoko kata mutu machette lokola mbisi na Kinshasa. Ba envoûtement monsieur zakanengeni to yambaka frère Mathieu bajoko awa na radio lokole frère Mathieu oya kufaka azongaka yepe suso ça va témoigner ça live awa a expliquer comment est-ce que Kinshasa en particulier République démocratique du Congo en général a été déjà vendu ba kikulu na oyo za isu bateka déjà il faut que ça ma prière mingi bo tala pena makambu ya boyo batu likolo ya batol ba osala makembese. Papa, boye pena nini? Mwaito tuna image de réalité soko lingi, soko bengi na privé to kotinde la yota la scène wana e ko sala passe ko lisa. Ya, tango yo sambela ka pepa na mboka na biso sinote mawa mingi. Pasi ete ya bino. Yaya to kobete la osika boli solo zali pena mula ite limo mukuse to kokena lumbango pona to silisa yango to ya ko peine bino. Papa, mama, yaya, yo muto otala ngai to mola ka ba famille mususu. Okomona basalaki na yana bango moko songolo toleki na bango atanga classe ebele mais abotate azalaka na mbongo ye mutasungaka famille eza nango kodia te eza nini te meye kaka famille sacrifia ye pona asungaka baninga mususu
okomona ya bota te mais afutelaka bana ya leki na ye bana ya leki na ye Minerval aotangisa bana baleki na ye azomema bango na poto et consort ye basakrifia ye mpo na nini famille tokomona makambo na mokili oyo ndeko apesi lisolo Papa Fiston beta lisolo mpo nga aza victime makambo wana epesi ngai pasi makambo wana ya sacrifice ya famille ememi ke mobali na ngai akoma stérile mobali na ngai abanda kobota te mobali na ngai abanda kosala barègle na place na ngai pasi lisolo oyo ekopesa yo pasi ya kosakana te Papa Fiston ntango tozalaki na bana mikie maloba mosusu bapara balobaka mwana so akokisa ba 8 ans 9 ans akangaka maloba basani mosusu esalamaka mwana aza na 8 ans azokoyeba yango te akomi mama te akomi papa alors makambo mosusu ifo koevitaka yango ntango balobeli makambo wana ifo kokataka balie papa na biso na mama na biso to tozalaki bana mikie tolo mona azalaki mayele mingi na kelasi ya Papa Fiston banda loba yo pena ndenge ozali kundi ya famille yo kosenga na yo bala te pona osungaka bandeko na ya zoba basi na mibali papa na mama banaye koloba ndenge wana bref Papa Fiston ekomaki comme l'école secondaire R moko tokende grande sœur na ngai azalaki pena maye na classe mingi te azalaki pena maye na classe mingi te so tokia banaye kozwa te grande sœur na ngai bandaki makambo ya bamibali avant mais ngai na banaye bana azalaki na focus na étude na banaye kolinga kelasi malamu makasi ya kosakana te et puis j'étais successful et bana osimba très bien tango bapara baye kokufa plus tard bapara na biso bakufi ngai nakomaki déjà na ba 25 ans moko boye ya na ngai déjà ba 30 ans et consort ya botaki déjà ngai akelaki ti université ya Kinshasa Papa Fiston natali quand même mutu ngatangaki mais tango bana kokende classe toza ba jeune fille ya na nga makamba mibali e consort siko ngai er moko pe na nenga ki chéri soki na ina na mama mbala lingala ndangai na ina ndima boy ya na nga bana ko peksa ngai te yo mama mibali te yo mibali te yo ndo zalia yo kini papa no bagate yo no suma famille yo okoko bala te okobota te oh maloba oyo papa bana ko loba na ngai ya na nga bandi ko landisela ka ngai yango comme lokola ekangami ngai na nzoto na ndenge nini ngana bala te ndenge nini na bota te ndenge na sunga fa na ndenge nini na ngwana Papa Fiston bana ko telemela yango mais normal kaka et ko sala Papa Fiston ngana ko bala na ba 25 ans nakuta na mobali na ngai azali komokonzi ya ba soda azali sikoyo colonel mais nakopesa ba détail te po so pesa ba détail kaso batindi biso Papa Fiston nakuta na mokonzi ya ba soda colonel tolingani wala ngala oti ko sisa na ISC na bandi ko sala quelque part na compagnie ya communication bokomi compagnie ya communication munene mobali na nga pe colonel to sali pe mariage mais mariage wana malgré ça ezalaki na mama combat wana ko comprendre que ndire bazo lingate papa na mama bana ko regretter pona ninga na bali c'est comme si ba yeba ki kenga na kobota teto nini avant ça Papa Fiston tango na komona âge ba 15 ans moko boyi mama na biso na yebi biso en complicité na mbali na ye papa na biso na yebi te bakenda na hôpital ba changai aisema komoni stérile ba bana ngoni ba ndeko stérile soki stérile soki nini o batie kala soki moi ça zemi te wana ba ndeko basi ba koyeba na yebi te ba bana on a vu stérile je crois si j'ai pas oublié stérile na vana stérile wana banda ba 15 ans Papa Fiston ti tant na ko so ba 22 ans moko boyi évidemment la ça fait jeune fille na pour ça qui jeunesse na nga mibali na zoke na nga mais on est pour oser imiter consort tant ma libale o koma ngana yebisi mama mais mama nani ni yosiko boti nga makabo o tsana bala ndi suki na bota ndi suki stérile suki ni to balongo la loko wana allô rappelez-nous après l'émission plus on a plein émission merci Papa Fiston toro ba 20 quelque wana to kendaki na mama balongola nga stérile wana soki balongola ngelo ko wana posiko normal bref nazaki na ngosuté Papa Fiston to nga na ko bala la kena ndako na bal na ngai to bana ofa na quelque part bon na lemba na kolobate lemba na lemba mbal na nga colonel pour plus tard ba ko mite mbal na ngai to so ko vanda to vandi une année 2 ans to so ko bota te Papa Fiston bandoto msutolotaka nzamba talisaka biso
Nzambe atalisaka biso. Qu'est-ce qui s'est passé? Nazo kolota, c'est comme si yaya nangai oyo bande kolinga classe te oyo famille bande koloba ngafuna kiparabana na ye consort yaya nangai azoya moko to tambola aozo matrice nangai azoko kamulanga mat wana ndoto mana o comprendre yango te yaya okamulanga matrice yaya okamulanga matrice ndenge nini wana papa Fiston okala balobaka soki mwana muto ombe na so na butu soki zo makila makasi soki akokiote na moi o mwana tongo komona ye esa ya solo ndenge balobaka kaka papa Fiston soki nazi mena sa ndengo wana moko mona yaya azotuba ngama zitina libumu moko o mona nazaboye to tambola esika moko nazwi zemi o mazo bende yaya msa to benda ngai mwana so benda mwana ngazo boka bona mai bandoto mwana ndengo bandoto na papa Fiston na bande ko betela ngo mama na biso mama balobaka eza ndoto eloko moko te ndengo wana bref papa na mama bakufaki totikalaki biso moko ndengo wana papa Fiston qu'est-ce qui s'est passé na comme ce qu'on inquiétude boyebika ba belle famille à Kisasa yo ba ça nezo pasuka te ndenga ni 2 à 3 semaines yango batatane ngamo pe comme inquiétude parce que moi si nyo soka bali esengaka na ye abota basale pasukaka et comment ça la ngati moi bien te na commence na otambo na nzela pomba la wapesa nga nyonso talaka colonel na tape na mutuka tova na lemba wana soki na moni mutu musuna mwana na nzela ya mukie esala nga mwa sengo moso bakeye na mwa souci nazalaki gentil papa Fiston pasi ya kosakana te na koma kosambela nazo sambela l'église moko na place wana na sambela na changer combien d'église na Kinshasa ezo simba karate tina yo kosambela l'église moko ya quartier na sambela l'église moko ya quartier na kota na lela ka nzambe nga mona ndako ba jeune prière papa Fiston ko sambela la sambelaka ndeko lobaka lo sambe futaka ya solo na sambela kaka na sambela nzambe pesa ngai mwana na kende église jour moko boye to kenda église ezalaka un certain dimanche apôtre mo soki pa apôtre soki ni na utaka Lubumbashi ayaka ateyaka asalaka ba délivrance alobaka ezalaka abezalaka baba ngoni neven soki neven voilà prière ya 9 jours siko 8e jour ngala kendaka te nazalaka un peu bis na musala alors je m'attendais que là que le jour ya suka papa Fiston oh lo sambe ngona sala bakabana premier jour wana ti 7e jour wana nzambe ayokaki yango na yebite jour sikoyo parce que bana quartier ba yebani que non voilà et consort ya wana sa bali déjà robota te consort ndengo wana papa Fiston jour ya 8e jour ya 9 pour la sikoyo 9e jour tanga ba prière ba osambela ndeko yo oya utaki Lubumbashi na prière wana alobi maman moka bandeko ya awa jeune fille a détaillé mais lelo c'est comme si ayete nzamba lobi ye akobota bana ya mapasa a continuer na prière mais kobota na ye muta wakanga ngo esaka ndeko na ye ndeko alobi neka ndengwa mama ngo azali awa te oh papa Fiston ngape na yebla atakena mama musala nzoka ba petite sœur oya quartier saka ndengwa batali ba détaillé ki wana na mona kaka po petite sœur ngo pe yepe asalaka na ville ba petite sœur asalaka na ville ba tekaka ba omelette ya teka omelette na rond-point Forestcom bokomi to ko détaillé bena makasité petite sœur bateka ba omelette na rond-point Forestcom moko soki azana temps na zonga kana yepe na mutuka na ngai to zongi ce que ça fait que Neven et Sili Kutu ngai na kendaki souté siko 10e jour Neven et Sili nango mais sans pardon apôtre wa soki apôtre nani je peux évangéliste ya hotel Lubumbashi azonga kina noté siko to kutana 10e jour après Neven wana kutana na petit ser wana na rompe Forestcom na kutana kina ndenge nini na ba 12h na kiti pona somba moi omelette na sucre 42 ezalaka la komi wana to solo li boni grande sœur oebike na Neven prophétie mo bapesaki ndenge balobaki na ebité on dirait ezakaka yo
na ebiti balobaki no mwasi moko boye boya sambelaka e consort mais abotaka te mais nzamba apesi vision ke ye akobota bana mapasi boyebisa ye aluka oh ça va abisinga ndenge wana tiki na ngapa kei na pokwa tozongaki na ye abete sur solo wante nga moko tango na zongi papa Fiston to na zongi na lali na loti nzamba talisi ngai ke bazopesa ngai bana mapasa mibale bandoto mosusu aka mystique nzamba kana ndenge asala makambo yaya masolo otobetelaka yo esalaka mpona kobangisa yo te mpona kobebisa personnalité ya motu te mpona kosunga kaka lobaka chaque fois esika ndeko asala ya kokweya yo okweya te esika ndeko alongaki yo olonga yaya mokili eza suni ezalaki te na ba chaque fois mama na yo akokoma ndoki na yo papa na yo yaya na yo moninga kutu koloba te soki nzambe asala mpesi yo makasi otutami boye sambelaka mpona yo mpona bana na yo nyonso to balinganaka tala bango fami bade kokabwadaki mwana moke maloba nini oyo olobaka na bana na yo maloba nini oyo olobaka na bana na yo un parent un papa une maman olobana mwana na yo yo okobala te po ozala bowumbu ya bandeko na osungaka bandeko na po oza mayele mingi est-ce kosala mayele mingi eza lisumu eza mabe tomona lelo bana basi bakoma baprésident bana basi bakoma président wa sénat bana basi bakoma batukala nezalaka mwana mwasi akosala mosala mobali te sikoyo ekipa asu te bana basi bamaso bazali ya bamécanicien bazali qui vous dit que soki mwana mwasi akoli abali akosunga famille te est-ce que nous sommes peu obligés akosungaka famille parce que yo parents so oboti bana sala tu bana mutu na mutu ayeba koluka lipa po jalousie ezala te parce que mutu na mutu abongi na famille jalousie kozala te jalousie ekomaka soki oyo abongi te mabendeka yango wana papa bunda tikela bana mo héritage évidemment ezaka nzambe na abongisa makambo nyonso tu bokomi papa Fiston na lali na mo nzambe akapesa ngai bana ya mapasa na tongo nango nakendaki musala après musala sala fort na leki na église wana na kutani na apôtre wana apôtre en fait là j'ai pas maîtrisé ceux qui pas apôtre qui évangéliste ils va shooter ba kutani Lubumbashi alobi non balobaki prophétie moko boye sœur moko boye abala zo botate konso ngape na bala kate pardon na bala mais na zo botate ça fait des troisième année ngo to kende consort tala bandoto na lotaka boye so na loti ndoto mona ka grande sœur a tout baranga ba mbeli na libumu azobenda bana consort na mona ka bien te ba sambeli na mutu na nzambe wana yaya maka mususu fo ko se conférer na botu na nzambe ata o se conférer na mutu na nzambe yo moko pe il faut taka ba bolongo na se o sambelaka pe yaya sans prière mawa trop to bombaka masolo te bandeko tala masolo o bandeko bazo pesa pona kopenia kabino pona kotalisa kabino grandeur en nzambe non seulement grandeur en nzambe ko fungola yo esprit bandeko ko fungola esprit likamsi yo mona ngoza naturel mais naturel te peut-être pe papa na bango to mama na bango baba na ko bango ndenga normal ke yo ko sunga famille mais bakadia pemba ba yib maloba ba yosala ngo yondo liboy ba parents boye baka maloba nini bako bimisa pa ya bana te tolobi kaka ayebisi mosali na nzambe wande ngwana basambeli apesi ba prière kaka ndezalaka akende ko continuer ko sambela papa Fiston na zwanga nga pese mité eleka na ngwe ko leka ba 5 ans 6 ans ba to na 6e année na ozo zemité ba eko mité mobai na ngai na Kisangani papa colonel donc danga na bal na nga toke siko Kisangani ngaka ka ya mwana tellement ni kokola déjà papa Fiston toke Kisangani kuna ngaka kolela lela famille père mobile ko yima mobile na ngana alingaki ngai mingi papa Fiston alingaki ngai mingi papa Fiston prière papa Fiston tangu mamite ngai to ba mite mbala nga na Kisangani na esibino na bana epe ko sala na compagnie oyo ya télécommunication eza partout na Congo ngape na kota ki lettre ba transférer ngai pe ka la compagnie wala na Kisangani papa Fiston makamusu ko balobaka na nzela ozo mona mutu musu azoteya na nzela azoteya na babisu oui ba escroc bazali mais nzamba sana nenga lobelaka batu papa Fiston na ko leka pona kende musala na kuti mutu azoko leka de batera na balabala
pembeni kaya musala na biso wana ndeko wana azali koteya nayebi te ezali coïncidence to ndenge nini azokoloba ezala bandeko mosusu babala ba 5 ans 3 ans babotaka te me yebake nzambe alobi yo kobota peut-être koenviron batu te mutu abota ya bana 3 4 abota moko yo nzambe akopia ata bana 4 mbala moko eza possible oyebi histoire oyo bato babota na bible azoteya ndenge wana na yoki lokola mutu wana azali koloba na ngai na kipe kutu te na kei na ina kende boye so simbi ngai te na yeko so pa fiston na bimisi $10 na ingana pesa ye 1000 francs doza sikola kisangani na ingana pesa ye 1000 francs mais na tali boye 1000 francs alaki te na ka $10 na bimisi $10 na pesi ye tango na pesi ye papa fiston na kei nanga esili eleka nango pe papa fiston ngai ka ba prière na yo continue ba prière jour moko boye na lala na lota na mona bazopesa ngai ba bebe mibale lisusu ba fiston ndoto wana lota na kisasa ezongelinga na lamuki boye na sambeli mais ba bebe yango bazali wapi papa fiston na butu wana tolalaki na papa et consort na eko constater 3 semaines après papa fiston na komaki na retard na kumisa nzambe ya kosakana te na yebite nzambe merci papa fiston 3 semaines ekoki na yebite soki nini yaya eza na bato mosusu baservera biso na butu bakadia mpemba yaya to leki to nani to bamita soki yo moko ti babolongo na sete ezalaka mystique ndeko okoto pe témoignage awa oya Congo Brazzaville ya Pointe Noire alobaki nini yaya tango olala boye il faut kosambela kafa kolala ozomona olali na ndaku mais bandoki soki bayeba esprit bazomona ozaloka libanda na yebi te que ce qui s'était passé papa fiston 3 semaines na comme na retard to bandi kokende 1 mois téléphone papa fiston téléphone et ça la soki aventure ya nanga tikaki la Kinshasa na bana ko lota ye na lota ye abendanga nga bana abenga ngai na kombo na ngai allo boni papa fiston histoire vraie dans ce bisayo makamsu autant ko histoire vraie batu bandimaka te po ça na bango te allo oui mais yo ndenge nini ba papa na mama fuma kufa baloba ruti yo kobala te po sungaka famille yo kobota te yo bandi ko suba zemi na ndenge ina ngwana boniko sikona na osunga bano yanga molongo sombo na zango pa visa maloba bala ya ngwana na bosta na maloba wana te na répondre ata ite ata ote akata téléphone ngaba ata téléphone papa fiston ngaba prière etoka na ayebi ndenge nini ke na zana zemi yaya soki nzambe te matro ndekuma esenga papa fiston yo komi pasteur oto ndenge nini akoyi pasteur te tozobetaka masolo bino mo bozopesa biso mpona koeveyaka bato tobetaka masolo ya catégorie nyonso tu mpona koeveyaka bato kolamisa moto esprit ndeko waso alaki moto esprit alingaka tia babolongo na se ya baloko to jeune et prière kosa prière eleka papa fiston na mona oka ndenge wana leka na ngai na tuna ye mpe eloko te po akata telefone nabenga ye mpe te nayebisa mobali na ngai mobali abe tosambela osala eloko moto tala bana toluka mwana sika boye 1 mois papa fiston 3 jours après nasala 3 jours nakotaka nzongo inene te toilette papa fiston ayesenga papa fiston bolimbisi nakoyeso makambo te mefona yebisa po beta lisolo epenie bandeko na mama likambo te loba na kombo na Yesu nzambe na biso fumutulendo trois jours nakota la toilette te tango na koti toilette na vanda kaka boye nazo forcer pona nzongo inene elongo ebima te apona kaka pouf ba biso puana makila ebima kol efungwama
na benga mbali nanga to ko hôpital basala baka muno stone ko zonga ko so na sala 3 jours hôpital ba docteur abino ya plus moyen boye et ko provoquer ba malade belé et ko ça bien té il faut passer la curetage papa Fiston na lela et si li wa te bandeko yaya soki ba osala ba combat chose ma casse na prière te mawa mingi ya on a chaque fois bandeko lo samwe futa kaya lo sambo epola kate o yo siko yo parent okolobala mo ado maloba ya ndengwana ndenge ntala malobana ekidisi pa ya ndeko est-ce que to yebiti alobi papa Fiston na confirme na ngelo mo c'est sœur na ngai asana misala ya mabe na yebite ba parent na ngai basala ki na misala mabe na yebite pour la mono na ngai te na so akise bango te na obetaka li solo tant on a songo na ndaku eleka na ngoko consort papa Fiston na yebi tsiki ba mona yeke nzambe sikoyo abongisi matrice na ngai pona bala kozwa zemi ba trike ba moni ngai sikoyo na lundi na prière ba attaquer papa mbali nanga ba attaquer ndenge nini papa Fiston koma ki ba mikolo wana soki to sangana to sala rapport sexuel Fiston ba ngonde ngo apona compréhension ezala soki makembese oleka rapport sexuel entre na mbali nanga papa yo sanga soki akoti nakati azoko yo kondire et là comment tout baye on dirait ba kangaye ba minu oh là là Jésus est-ce que vous comprenez le quoi na so ba tena ko expliquer on ndenge nini donc soko papa koti c'est comme si et là comment ezo soye na kati kuna vous comprenez et soye na kati oh siko tango ba zo bisanga ndengwa menga so da koti na so ko ndire ko mo soanga na kati kale sala ka bote ndenge nini na se rappeler est-ce que tango ba teka stérile wana na Kinshasa c'est stérile en lungwa bien mais na so ki zemit mais stérile est-ce que ça yango te tikala ka yango tout ba mbala nga moya ba sa mbala ma stérile wana ezatala ka ba secret à base par Fiston mais qu'est-ce qu'il y a so ça sûr papa Fiston lobi na ngo susu to mekela mbali boy cette fois mo bala koti pena beto ata gangi ay tana gangi be papa bimi boye makila. C'est comme si on est kangie mutu na kati makila ya kosakala te na ebite qu'est-ce qui ne va pas et c'est là qui nindu ebite banda makila wana ebima papa bo pikiliki ba bo kundu banzoto ezaka sute papa Fiston ngai ba période au basi basalaka ya 3-4 jours wana ba règle et katalanga ebima sute papa comment chaque mois makila ebimaka ye na nzoto bango ya mobali 2, 3, 4 jours nde ba pasi papa nanga mobali mbinga colonel pa Fiston on a vu kotanga kombo te beta pour pasi ya c'est mama ye vous desenga papa ya sona omona goza la mwana na ngai parce que mama sika ko 52 ans et papa Fiston ndoto wana kaka nzambe yebisanga na kopesa yo mbwana mibale ya mapasa oyo bosali na nzambe alumbasha lubaka na zelera kaka na yebite na 52 ans mais na espoir po bato ya 50 ans babetaka siko na kobota ndenge nini mobali na ngai ye nzoto ya mobali ekoma kobimisa makila lokola ya mwasi to kanisa kikutu papa bandi prostate to kanisa lokola prostate to bandi ba traitement ya prostate en même temps la prière mais en côté prophétie et bimaka kana église babino bataki soki na kati biso na soki longo wa 6 heures au monde ngwana et ba emela ba spermatozoïde to amoni ke mobala azo ko rater ba ngeba kata na ndenga spirituel donc na spirituel ba kata mutu ya nzoto ya mobali ya papa na sala ndengwana grande sœur na ngai pasi papa Fiston beta li solo la confiance de l'obaka n'exclut pas le contrôle au kosakate papa Fiston pasi tosaka na ba prière awa na keiza ya bokoko mabe ya nzambe mabe ndenge za awa ngala o sentir na ngai na kenda pa ba docteur ba yesinga siko na komi bien na 52 ans oyo
nayebi te menopause nanga ekozwanga na 55 to wapi nayebi te sikoyo nakobota papa sango nini papa nzoto yeli kosala te papa Fisto beta lisolo oyo ndeko oyo ayebi ndenge akoki kosalisa papa bopesa numéro na ngai babenga ngai mpo basunga papa na minute oyo tolongwe Kisangani toye sikawa na Lubumbashi mpo na kosoigner papa na ina kende kutu Kisasa papa Fisto beta lisolo papa nzoto yeli kosala te pasi basunga biso papa Fisto basunga biso olobaka na radio lokole ba papa ya bwanya bazali ba mama ya bwanya bazali tokosala ndenge nini pona papa azasubo pikliki okundu banzoto pona ngai nazo mapasa na ngai wana eske soki na keli banda nazwaze mikuna na ya nango papa weko ndima na yebisa papa makambwa tunasala ndenge nini tokomeka kuna niveau toke na orphelinat na Kisasa to adopter bana mibale to yana bango na bota libanda na yana bana wana to ndenge nini maele suki nga papa Fisto beta liso na ngai mekotanga kombote soki ndeka besoin numéro na ngai tuna ngai na koyebisa yo opesa to pesa te soki olingo so ndeko oyo obengi biso tokopewa numéro so leko pour la mituna te ana besoin ya mutu oyo akosunga papa parce que bande ko so soka bengi abali ko tuna masolo beta esaka na ndenge ninyo ezaki ndenge ninyo masolo inutilité ndeko mwasi mama na biso ana besoin ya ndeko ako apporter secours soutien solution pour na papa bo pikiliki bo kundu banzoto ezonga pour na aso mapasa na ye tala lisolo oto bomelaki yo na mokolo lelo yangoyo. Merci na mama Charlotte Kaputu, sponsor officiel de la chaîne Oyo Radio Lokole Télévision. Merci na mama Rena Umbu Rize Pelende, coordonnatrice de la chaîne Oyo. Tokutani dans quelques heures dans le numéro sur Radio Lokole Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé les faire à tous. Chap chap. Et tchara. Radio Lokole TV, Radio Lokole TV, Fisto Pelende, Molobelia Solo. Chaîne Oyo epesaka makambo bien, chaîne Oyo lobaka ba vérité, chaîne Oyo lobaka ba réalité ya monde. C'est Christian Lecker toujours avec Radio Lokole TV. On est même moral, on est tous ensemble. Partout vous allez, je salue Fisto Pelende. Fisto Pelende, Radio Lokole TV. Fisto Pelende, Radio Lokole TV. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma pilote commercial to militaire. Avantage yango yo. Obengi na numéro oyo ya mama Charlotte. Ako guide bino. Ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. People coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi
anglais te alobi boye grâce à maman Charlotte lelo yo ba Tanzanien bazoyekola avion baza mibale mwasi na mobali ebongo bino na Congo bozozela nini? Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Lokole Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi nanoya koyekola kopusa avion militaire peu commercial, hélicoptère militaire peu commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Maman Charlotte Caputo, la femme de fer, Tokumi Sayondenge Nini. Merci pour l'opportunité, maman.